na inongo tobosani te bamama na biso na matete na njili bamama ya diaspora pe mbote na bino bozo bakiti tovanda bamama to solola mwa mokie comme d'habitude na chaîne na biso basi ya Congo ndenge nalobaka eza espace oyo toyaka koétudier bafe ya société kotala na nini tokoki koaméliorer pour que vie na biso en communauté vie na biso na société ezala plus ou moins correcte. Ba maman, bozo bakiti tofanda bakamba koloba ezali. Lelo nalingi tomeka un peu réfléchir na sujet oyo ebalukaka na gauche na droite eswaka mitu toyebaka te banani nde tokritikaka. Lelo nalingi tolobela un sujet brûlant oyo ebalukaka na gauche na droite mais toyebaka te tokokenda ngo wapi e bato yango tokritikaka baza banani. Oui, lelo ifo toyeba bato oyo tokritikaka bato oyo tokondanaka bato oyo totiaka na ekulusu bazalaka banani. Sujet na nga lelo ezali nani nde Semeki. Oui. Semeki aza nani? Ba maman, sujet ba Semeki eza sujet oyo ebalusa mokili na gauche na droite toyebaka te tokritikaka banani bato yango bautaka wapi bazalaka banani mpona nini tolingaka bango te mpona nini tolobelaka bango souvent mabe et mpona nini tokokaka koreconnaître mérite ya bato oyo bazalaka malamu te. Mama Semeki aza mutu oyo auti likolo te akwei na se. Semeki eza bato oyo toza ya bango na société. Semeki eza yo eza ngai. Oui. Semeki eza mutu mosusu te. Semeki eza extraterrestre moko te akiti bokolobaki auti wapi ovni oyo abimeli wapi te. Semeki eza camarade no oyo ya quartier. Semeki eza mwana ya tata mwasi na yo. Semeki eza mwana ya noko na yo. Semeki eza mwana mama kulutu mwana mama leki na yo. Donc tant que toyaka ko critiquer bango toyebaka te qu'on est tous concernés. Nga naza Semeki esika bandeko na nga babali. Bandeko na nga ya mibali, bandeko na nga ya basi bisika babali, nga bita naza Semeki. Esika nga pe na bali naza Semeki. Siko nayebaka te bato oyo tokritikaka bautaka wapi. Ba maman tozo solola. Sujet ba Semeki eza sujet moko complexe. Quand on parle de ba Semeki généralement tolobaka kaka mabe. Parce qu'on parle en général. Mais ce qu'on tombe quand kokota na ba détail. Ba Semeki yango baza banani. Nde na uti ba tout à l'heure, Semeki eza ngabita, Semeki eza yo camarade na ngai, Semeki eza yo mama ozo yoka esika oyo bala to esika bandeko na yo babala. Donc tokoki koyaka ko diaboliser te bato o biso moko tozali. Ba maman. Tomeka ko revoir philosophie na biso sur ba Semeki. Semeki aza mutu o ndeko na yo abali. Ezala cousin, ezala cousine. Eza mutu oyo baye kobakisa na kati ya famille. Siko na comprenaka te towelelaka nini toyinanaka pona nini eloko nini esimbaka te oyo esalaka que on ne peut pas vivre en bon terme. Je pense que à la base, c'est notre philosophie qui est mauvaise. Je dis bien à la base. Parce que ndeko na nga bita akoki kobalanga te. To matato kita ndeko na nga akoki kobalanga te. Donc ndeko na nga akobala kaka mutu oyo akouta na famille mususu. Pourquoi est-ce qu'on a du mal à accepter mutu oyo auti na famille mususu? Okoki koloba ke oui, choix ya ndeko na nga na sepeli nango te, mais eloko oyo kozala bien, c'est un minimum de respect. Parce que ndeko na yo aza na philosophie oyo eza ya yo te. Ndeko na yo aza yo te.
Récemment, j'ai échangé avec Ndekonanga Moko, tozali koseka. Nayebisi nga babi ah nalingi soki olingi obala nateli moi ba critères. Bon, ce ne sont pas des critères mais moi ba garde-fou par rapport à l'expérience, par rapport à âge, par rapport à l'expérience à bato mususu. À ce qui c'est nga lobi, tia ba critères nyonso na papier comme ça na okede kolukelo mutu ndengwana. Na seki. Après, na échange na biso avec babi au fait, ba critères wana kotia na papier. Yo mutu okobala mwasi wana to mwasi wana kozala yanga. Et tosekaki. Mais c'est pour dire que ndeko na yo akobala mwasi oyo azo répondre na ba critères na ye, na ba goût na ye, ndenge ye alingaka. Ndeko na yo en famille, bozaka na ba conflit, bozaka na ba divergence, bozaka pe na ba point oyo bozalaka nango d'accord. Cela prouve que boza mutu moko te. Mutu na mutu azaka na point de vue na ye par rapport à un sujet. Mais ce qu'on pona nini to lingaka, comment dire, vouloir imposer au biso tozali na bandeko na biso. Ndeko na nga yebisi nga alobi, moi si wana ayo mutu kobala ye, yo mutu kovanda na ye, on rigole, tozo seka. Mais na sepelaki na réflexion wana, ezolakisa ke ye mutu akovanda na mutu wana. Ye mutu akovanda na mutu wana. Pona nini tokokaka ko accepter te mutu oyo auti libanda. Nga na yebi ke na kobala na ndeko na nga ite. Donc on suppose que ndeko na nga akobala kaka mutu oyo auti libanda. Siko pona nini tozalaka, comment dire, mutu azo ya, déjà bokangeli ekanda, déjà bovimbani, déjà bobandi ko juger sans la connaître. Pour nini tosala bongo. Awa na kobeta sete na biso ba maman parce que mingi ezaka biso ba maman nde batozaka ba meneuse ya ba trouble na ba foyer ya bandeko na biso. Pourquoi est-ce qu'on fait ça? Yo poko zala semeki quelque part. Mais pour nini tolingaka komitia na mauvaise posture, kolinga ko juger mutu, kolinga mutu wana azala à ton image. Est-ce que ndeko oyo ya yo aza à ton image? Est-ce que bana oyo oboti baza à ton image? Non. Maman congolaise, tout lembisa. Ba jugement eleki mingi. O aza boye, asalaki boye te, akendaki boye te. Non, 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 maman congolaise. To jujaka mabe. Parce que basemeki ya malamu bazali. Basemeki ya malamu bazali. Parce que yoza mutu malamu. Pourquoi est-ce que okondima ba juger mabe seulement parce que tu es belle-sœur? Pour nani? Biso mokonde tozaka na ba blocage, tozaka na ba limite, tozaka déjà, c'est comme si toko se préparer déjà na bitumba moko boye. Pourquoi est-ce qu'on fait ça? Avant de konayo abala, soki olingi te amema mutu mususu, propose-toi abala yo. Propose-toi abala yo. Mais soki oyebi ke ndeko na yo akomema mutu mususu, ba maman, totiaka na se. Parce que yo pe bakomemo quelque part. Yo pe bakomema yo quelque part. Pourquoi est-ce que tolingaka kozala aigri, tolingaka kozala motema ngai na mwasi ndeko na yo azo ya ko présenter yo? Pourquoi est-ce qu'on fait ça? Buzoba wana ezalaka pona nini? Buzoba wana ezalaka pona nini? Posa pièce rapportée. Ezalaka kaka na ba pièce rapportée. Parce que beaucoup bala na famille te. Ba maman congolaise. Toti kaka ba makambo ezalaka toujours juger ba seme ki bazalaka mabe. Non. To généralisaka te. Soki o tomber na ba seme ki ya mabe, ba seme ki wana baza mabe. Mais ba seme ki mususu bazalaka malamu, c'est comme comment dire? Ba seme ki c'est à l'image de la société. C'est à l'image d'une famille. C'est à l'image d'une éducation. Okoyina mutute kaka po aza semeki. Nga naza na
petite sœur nanga. Soki azo kende quelque part, bana batikalaka, et pas ya grande sœur ya mobali nae. Soki azo bela, grande sœur à mobali nae, ndenge déjà ici à Koli Momuki, elle est à la retraite. Soki leki nanga azo bela, elle se déplace. Akoya, ako rendre service, ako aider na bamisala, ako sungai, parce que alingi bien-être yandeko nae. Et comme le bien-être de son frère passe par sa femme, azaka en bon terme na petite sœur nangawa. Ba maman, tout tika ko généraliser. Tout tika ko généraliser. Na famille toyokanaka toujours tant, on n'est pas toujours d'accord. Entre les sœurs, tous aka toujours d'accord. Entre sœurs et frères, tous aka toujours d'accord. Pourquoi est-ce que tolingi tozala d'accord à 100% dans mutu à recevoir une autre éducation? Non. Bah maman congolaise, ton mécana nous revoir côté wana parce que yangonde mutu et troublaka ba vie na biso, yangonde esalaka biso pasi, yangonde etiaka ba vie na biso ngai. Ah, nenga za mwasi ndeko nanga na kolinga ete. Pourquoi est-ce que vous faites ça? Et vous êtes les mêmes. Bokinda ko sambela, bozo sambela pour ba frère na bino babala, mais tant ba koyela bino basi, basi wana elles ne sont jamais à votre image. Pourquoi est-ce que vous faites ça? Boluka nini? Boluka nini? Kaka kibo voyou. Parce que okolobate que cette fille est mal éduquée parce qu'à côté de la famille nabino. Est-ce que yo éducation n'est pas parfaite? Est-ce que l'éducation na yo oyozo yo kanga est parfaite? Non. Est-ce que yo oyo kanaka bien na bandeko no nyonso ya famille ba cousin ba cousine? Non. Et pourtant, boza bandeko. Pourquoi est-ce que mutu oya uti li banda, il faut botailler mal à l'aise, azala dégoûté na vie. Pas moi congolais, c'est pas une bosala bon. Na émission à l'élo, na lingi to meka ko revoir notre philosophie vis-à-vis à basemeki na biso. C'est mec qui a koko ma camarade. C'est mec qui a koko ma leki. C'est mec qui a koko ma moana. Soki to yambi e malamu. Pe, ba responsabilité au biso toza ko assumer te. To ko tikela ngo basemeki te. Une fois j'ai échangé avec maman nanga, Zeki Kala. Vous avez échangé sur un sujet à famille. Babi ah mutuana moi sinae asalaka eloko boye malamu te. Nebisi mais c'est pas la responsabilité de cette femme là. Ils ont responsabilité à mobali. Parce que maman wana abota mwana wana ya mobali. On suppose que mwana wana il a plus de souvenirs na maman wana que moi c'est outi ko bala. Donc c'est au garçon d'assumer ma responsabilité naie et moi si ayaneti ko suppléer azoya ko bakisa. Mais ba maman na biso généralement basala kanenge nini. Abosani mwana na ye. Akomi kaka donc na ligne de mire na ye, liboso na ye kaka mwasi oya ye libala. Po nini mwasi wana alambelaka ngai te, po na nini mwasi wana abengaka ngai te, po na nini mwasi wana alatisaka ngai te, po na nini mwasi wana ayaka kotala ngai te. Mais est-ce que ton fils le fait? Na posé la question, on n'est pas maman nanga. Mais est-ce que son fils le faisait? Non. Et si son fils ne le faisait pas, pourquoi il y a une responsabilité dans moi cité? Non. Non. Ma maman congolaise. To traitaka durement basemeki na makambo obiso moko to salaka te. Yomoko okipaka mama na yote, yomoko okipaka papa na yote, yomoko okenda kotala noko na yote, yomoko okenda kotala tata mwasi na yote. Mais soki mwasi na yo aye, boko telemela ye. Ah, mwasi wana obala ayaka kotala biso te. Mwasi wana obala apesaka biso mbote te. Mwasi wana obala ayaka kotala biso te. Mwasi wana obala ayaka matanga na biso te. Mais est-ce que bo jujaka mwana na bino moko? Parce qu'on suppose que lui-même n'est pas présent. Et ce n'est pas la responsabilité de la fille. Aye ko bakisama na kati ya famille.
aye kobakisama na kati ya famille. Mais yango elongoli bino ba responsabilité na binoti. J'ai beaucoup aimé conseil maman Mireille Bassiro apesaka mwana na ye na libala. J'ai vraiment beaucoup aimé. Et koki ko inspiré biso ba maman congolaise. Aloba ki boye na mwana na ye. Alobi oko s'occupaki na biso na tango auto zeki ko passer ba moment difficile et tu as toujours été présente pour na biso. Ndengo ke na famille wana linga bango ndenge olinga ki biso. Ça c'est un bon conseil. Ba maman congolaise, ça c'est un bon conseil. Et moi na tango azo kende c'est mon esika o azo kende. Tu te dis moi na ba ebisi bino boye ke alinga bino. Siko bino en face boko telemana minduki po boyina e et où tu wapi. Kaka po aye kokota na famille na bino. À maman congolaise. Des fois on manque à nos devoirs. Des fois on manque à nos devoirs. Bana na biso tango susu ba yaka na ba intention moko ya malamu. Azu conseil, azu éducation moko ya malamu. Mais akoya en face na aye kokuta, c'est comme si batu moko ba telemi mulongo en face d'elle pour basala e mabe. Po ni to sala bongo. Po na nini to sala ka bongo. On déteste gratuitement nos belles-sœurs. Po na nini to wele la kanini. Maman Bokilo, o wele la kanini na mwasi ya mwana na yo. Na sala déjà une émission là-dessus. Ouele la kanini na mwasi ya mwana na yo. Soki olingaki mwana na yo abala te, il fallait abala yo. Oui. Parce que ma maman Bokilo bataka batu mal à l'aise, tu te dis, en fait, naiki kosa nini na kati li bota oyo. Ba maman, to changer mentalité na biso. To changer façon na biso ya ko raisonner. Parce que yo oza na mwana, yo oza na bandeko ya basi. Un jour ba okende libala. Oko sepela ba traiter bandeko na yo ndenge yo traitaka ba semeki na yo. Mais non. Mais non. Moi, j'ai toujours apprécié la famille de mon père. Côté papa ya papa nangai. Maman nanga zaka toujours kopesa la bongo un bon témoignage. Azaï koloba, respect au bazaï kopesa et moi je peux témoigner. Jusqu'à sa mort, atikala ko manquer respecté. Et pourtant au départ, écart ya ba vie ezalaki, mais batikala ko manquer ata respect mukolo mon côté. Ba tante nanga ba koyoka, ba yebi de quoi je parle. Donc c'est une philosophie. Koboya kotia mwana munina mal à l'aise. Koboya ke mwana batu anyo koma kaka po ayeba ina bino po akoti na famille na bino. Ezala nini? Ezala kanini? C'est meki aza ennemi na yota? C'est meki aza, comment dire? Aza mbanda na yo pete. Okoke ne pas ndeko na yo olingi elamba oyo mwasi na ye alati asombela yo pe. Pona nini? Pona nini bozaka na mentalité wana? Pourquoi est-ce que vous ne pouvez pas apprécier mutu mususu azala heureuse? Une fois je disais à une amie na epsenga bi nga esengo na nga eza soki na moni ndeko na nga aza capable ya koliesa mwasi na ye kolatisa ye kotia na ba condition malamu. Wana eza esengo na ngai. Soki na moni cousin na nga, oncle na nga, aza ko s'occuper bien à moi sinaï. Pour moi c'est une fierté, c'est-à-dire que on a réussi quelque chose. On a réussi à se nourrir nous-mêmes et on a réussi à nourrir et à prendre en charge correctement moi na bato auto côté na kati ya famille. C'est une fierté, c'est une joie. Maman, il faut oyoka soni. Ce qui moi c'est à côté de la famille na yo, moi c'est on a azolela, azonio koma, bozo maltraité. C'est une honte. Donc quelque part, il y a une faille dans votre éducation.
On peut tout dire, c'est qu'il y a une faille dans votre éducation. Bah, maman congolaise. Totika kotia bana ya batu mal à l'aise. Totika kolongola bana ya batu. Et sengo, pona nini, ayaki akoti na famille na biso. Bah, maman congolaise. Revoyons notre façon de faire. Revoyons notre façon de faire. Totia ba responsabilité na bisote na maboko ya batu mosusu. Nga soki naza na mama na nga, na kotia responsabilité wana na mwasi aleki na nga ite. Soki naza na papa na nga, naza na noko na nga, na kotia responsabilité wana na mutu ya mwasi ya ndeko na nga ite. Parce que c'est mon devoir. Ba maman congolaise, biso tozalaka ndenge nini, toko se décharger. Makambo nyonso ekomi kaka, kasi mwasi na ye asalaki te, mwasi na ye ayaki te, mwasi nasalaki boye te, mwasi nasalaki boye te. Pourquoi? Et vous, quelle est votre responsabilité vis-à-vis ya mutu obozolinga ba prendre soin na ye? Revoyons notre façon de faire. Revoyons nos copies. Tolembi. Ma famille evanda na kimiate. Pourquoi? Aza semeki. Alataki kitoko. Tango ayaki awa. Ataki manzaka. Asalaki boy. Asalaki boy. Mais c'est une fierté ce qui ndekonayo. Azotia mwasi na ye à l'aise. C'est une fierté ce qui ndekonayo. Azolatisa mwasi na ye bien. C'est une fierté ce qui ndekonayo. Ate mwasi na ba condition à bien. C'est une fierté. Biso toyo ke la kamozua. À partir, en fait, Zouwa wana e mataka à partir de quel moment? Zouwa wana e botamaka na heure nini? Tala ndenge to vivaka. E koyiko ozala tang mususu grand frère na yo abali camarade na yo. Mais tout de suite ndenge ndeko na yo abali camarade na yo. Okomi na ye ba attitude, okomi na ye ba jalousie, okomi mal à l'aise vis-à-vis d'elle. Pourquoi? Parce que ndeko na yo abali. Okoboza ba relation oboza ki nango liboso. Pourquoi? Ndenge akomi siko officiellement na kati ya famille na bino. Tout de suite obandi ko sa ele ba attitude, obandi ko lukele ba problème, obandi ko lukela e ba ennui. Pourquoi est-ce que bossa la kabongo? C'est une honte. C'est une honte. C'est une famille na bino boye baka kozwa mupaya. Boye ba ko yamba ete. C'est qu'il y a un problème d'éducation. On peut tout dire, c'est qu'il y a un problème d'éducation. Et biso ba maman congolaise ba auto-édukaka bana, il faut to ebisaka bango. Yo mwana ya mwasi, soki ndeko na yo abali. Mwasi wana aza ndeko na yo. Mwasi wana aza camarade na yo. Mwasi wana aza muninga na yo. Pe, il faut to ebisaka bana na biso ya mibali. Soki obali mwasi na yo, ko s'occupaka na ye bien. Eza honneur na biso, eza dignité na biso. Faut yo ka soni yo maman congolaise au bali si mwana na yo aza ko s'occuper bien te na mwasi na yo, na mwasi na ye. C'est une honte. Eza kaka question d'argent te, eza question kaka ya mbongo te. Mais kote à l'aise ko lukake bana na yo ya basi ba pesa ye kimia. Eza bien. Eza kitoko. Tolembi bakoswa na oezaka na ba famille o semeki asala ki boite tango ayaki alobaki boy tango asala ki boy bokotia mal à l'aise plus la femme est mal à l'aise plus vous êtes contente. Je comprends pas philosophie yango euta wapi olukaka kako nyokola mwana muninga ayoka pasi soki asalaka bokoloba ndenge asalaka aza fier akipaka bisote parce que asalaka. Mais tant que vous bino abalaki, ndeko ya bino ayebeki aza médecin, ndeko ya bino ayebeki aza banquière, ndeko na bino ayebaki ke atekaka, ndeko na bino ayebaki ke atangi, ndeko ya bino ayebaki ke aza informaticien, ndeko ya bino ayebaki aza infirmier, tout ça ndeko na bino ayebaki. C'est qu'à partir du moment où abali akitisa ba standard ya vie na nyonso po akota na moule o bino bolingi botse, po na ni bosala bongo. Maman congolaise, revoyons notre copie. Bah c'est mec qui a malam bazali parce que ceux qui miso to milo baka ketoza malam. Si qu'on nenge ni vis-à-vis bah c'est mec il faut toza la mabe. Il y a un problème. Toko ko taka batu mal à l'aise, toko ko nyoko la ka batute, toko ko sa te ke muta koti na famille na biso, akoma mal à l'aise, akoma na ba regret. Mais non. C'est le contraire qui doit se faire. Muta koti na famille na bino abi, ah oui, je me retrouve. Famille on a ovanda bango vi mobimba. En tout cas, nazana esengo kozala na kati ya famille on. Mais lelo soto lobi tout ça la statistique. Combien de pourcents bakolobake
na sepeli ko vivre na famille otili wana ngai. Peut-être 15%, 20%, et encore, naza généreuse. Pourquoi? Parce que kolinga konyokola. Si mtazo nyokama, bozo sepela, bozo monaki ça c'est bien. Nga na yoka na matanga moko bandeko ya mobali oyo bakufeli ndeko bazolo bana mwasi to balaka yo il fallait ou souffrir. Est-ce que vous trouvez ça normal? Vous trouvez ça normal? Olobi osilisi okangipe munoko omelisoi. C'est une honte. C'est-à-dire qu'il y a un problème d'éducation. Parce que mouta normal akoki ko sepelate ko mona mutu mususu azonyo kwama parce que kaka kote na famille na bino. Ba maman congolaise. On doit faire un travail de fond. Na kati ba famille na biso. Ndenge toza ko éduquer bana na biso. Ndenge toza ko éduquer ba leki na biso. Pour que ba famille na biso za ba famille moko apaisée. Neni boko yoko kena fête. Moi si y a ndeko tango aye akiti mutu na se. Donc elle est là juste pour la présence. Mais aza ne sengo kutu ya koyate. Parce que na batu nyonso balinga kayete. C'est une honte. Une famille ne peut pas être heureuse. Soki ba barrière eza mingi. Ba maman congolaise tout ça la musala de fond. Tant que kenda na l'église, tant que tozoteya, tant que tozopesa ba conseil na ba quartier, na ba famille na biso, faut toloba. Soki obali mwana batu. Il faut otaye à l'aise yo mwana mobali. Bino pe bana nanga ya basi. Basi oyo bandeko na bino bakoyanda bango na famille. Bo considérer bango lokola ba leki to ba yaya na bino. C'est très important. Ba maman, boza ko s'abonner te, bozo liker te, bozo partager te, bozo aimer te. Ngape nazo aimer te? Nazo sepela te? Awa na chaîne oyo basi ya Congo, toza awa pona ko faire un travail de fond. Il y a éducation, il y a bana na biso. Pour que avenir ya ba famille na biso ezala apaisé. Pour que avenir ya ba famille na biso ezala, comment dire, avenir moko harmonieux, batbazo vivre en paix. C'est vrai, nyonso kozala parfait comme dans toutes les familles. Mais tokoki kosala bouc émissaire et kozala mutu oyo akoti na kati ya famille te. Tokoki konyokola mwana muninga te parce que akoti na famille na biso. De quel droit est-ce que toko se permetaka konyokola basi o bande kona biso bayela biso ya ba famille? Pourquoi? Tout ça dans mon point. Donc et ça quoi c'est un moment ko boy ozonyokola semeki pour toi ça va, c'est bien. Tant où il y a zonyo comme ayo ozo sepela. Et vous êtes les mêmes des Bokenda na l'église. Moi, je ne comprends pas votre logique. Je ne dirais pas que je suis parfaite à 100%. Mais na ko lingate, cousin nanga bali, na koute na mwasi na ye, tokanga na bilongi. Mais pourquoi? Tozo welani, tozo welande konanga. C'est essence te. Parce que ndeko nanga ke ko bala mwasi wana sima, nga na zaiki déjà wana. On suppose que il fallait bala ngai. Ndenge akoki ko bala ngai te. To yeba pour accepter basi ou bakota na ba famille na biso. Et la base, c'est dans l'éducation. C'est dans l'éducation. Sepe la soki mwana na yo abali, azako s'occuper bien na mwasi na ye. Sepe la soki mwana na yo abali, ba yambie bien na famille oyaki. Ba maman congolaise, on doit rééduquer nos enfants parce que basi oyo bazo nyokola basi bandeko na bango. Eza basi oyo biso to éduquer. Donc quelque part, on a loupé dans notre mission d'éducation. Bo liker, bo partager, bo s'abonner massivement. Bo tia na ba commentaire parce que ce tolobi to fongola ba commentaire, ba fongola mitema. Basi ebele ba ko ganga, basi ebele ba ko lela. Mais il faut tout changer le kwana. Parce que c'est meki akokipe kozala ndeko. C'est meki akokipe kozala muninga. C'est meki akokipe kozala mutu oyo akoki ko apporter yo kimia. Barando ekobanda banda tongo tibutu. Pona nini? Qu'est-ce que vous gagnez dans ça? Jamais yo ko remplacer moi si ya ndeko na yo na libala. Siko to wele la kanini na kati. Zuo ezala ka nini? Towele la